Shalom, shalom bien-aimé dans les Seigneurs, Kimia Nanzambe, Eumela Katinabino, précisément na Tongo na Lelo, Tika ete Nzambe Yangolu, Nzambe Yamawa, Nzamba Motema Malamu, a Salabino, Susubola Mona Tongo na Lelo, Nzambe Apambola Bino. Merci beaucoup bien-aimé dans les Seigneurs, et Kombo Nanzambe et Kumama. Nzambe akumama na pokwa lelo na o nyonso a lekiso na kosala biso potokuta na lisusu na bomoi na tongo na lelo eza grâce ko te pai na Nzambe. Shalom na bino nyonso bana na Nzambe partout dans le monde entier. Tomoni bino déjà bokoti. Shalom na bino nyonso Nzamba pambola bino esengo makasi komona bino. Shalom, shalom bien-aimé. Partout vous êtes belé, surtout bando tanga bakombo, batumususu torobosana. Bango, merci beaucoup bien-aimé. Shalom vraiment, shalom encore. Tout ce pays mingi ko monabino na puto lelo to bonde la lisusu Nzambe elongo et Nzambe akumama. Merci beaucoup bien-aimé dans les Seigneurs. Oko bandaka ko partager, oko tu partager vidéo na yo et permettre bande ko mususu bazwa ba notification te. Ndeko mususu pe bazwa ba notification na retard alors et sungara pe bandeko mususu ebele ba yeba ko kota na kati ya prière okoza na canal la bénédiction ya mutu moko oyebite azo traverser momanini rien que ko partager vidéo na yo et ko permettre mutu wana azala sauver azala réconforter. Ils sont vraiment trop gentils de votre part. Merci beaucoup. Shalom et bien-aimé. Nous sommes à Botelabino partout. Vous avez vraiment la 4 na 5 continents. Partout, malgré le décalage à air. Mais on a battu belé et héroïo. Vous avez la 4 na brèche. C'est vrai qu'on a battu la prière en rediffusion. Mais on a battu Moussoussou. Malgré vraiment le décalage à air. Et tous les gens sont en Océanie. Ande konyonso na Asie, na Europe, na Amérique, na Asie, na Afrique, partout bien-aimé. Et mbote nabino, shalom, que la paix de notre Seigneur et Sauveur, et dans la partage nabino, to pesibino mbote, partout bozolanda biso bien-aimé, kimia na Nzambe e umela na mabota nabino, la paix de Dieu, le shalom de Dieu, le shalom de l'Éternel, et dans la partage nabino, na pourquoi les lots ndimisa miete bolekisaki samedi ya malamu c'est vrai na horaire na biso ya sika et samedi tozana filmete mais tozana nango lundi et pona ba préparation ya musala et musala eza munene musala eza makasi tozo banda ko restrictirer pona programme ya après confinement. Merci beaucoup na fidélité na bino na confiance et puis merci beaucoup na bolingo ya Nzambe obozana ngo kati na bino. Vraiment, ça nous touche. Et tant nyonso, tant tout le monde a rabino, boza vraiment na kati na prière toujours boza wana Nzamba lola apambola bino. Merci beaucoup. Bando partager vidéo na yo bien-aimé, ndenge tomoni na kati na technique ba komeli biso lelo tozali na prière et de délivrance pour le blocage. Prière à délivrance pour le blocage. Blocage bien-aimé. Et blocage ezali et vraiment maladie na ba vie à batebele et blocage ezali situation moko o ezali ko ronger ba vie à batu et zongisi batu belé sima batu belé bazana standard o sengela ki bazala na ngote. Bien-aimé dans les Seigneurs, ce qui ka kotali vie na yo na molimo otali na ozo vivre bien-aimé et batu belé zo mona ezo ko match te ezali ko marcher te. Parce que Nzambe a bongisi biso ba grande chose bien-aimé. Tant que tu peux vivre na biso na Christ comme Seigneur et Sauveur bien-aimé et vraiment tozali et ba personne moko heureuse bien-aimé. Toza batune sengo parce que ngambu na Yesu eza ngambu na elonga et ngambu ya notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth, le vrai Dieu bien-aimé, le seul et l'unique véritable, et ça ngambo, oh, il y a merveille, ngambo, il y a exploit. Alors, bien-aimé, et bah tu belé bayambi et Seigneur Jésus-Christ de Nazareth na vie na bango
bazo marché na katina crainte nzambe mais quelque part makambo ezo marché te lolenge sengeli marché bato ebele bazo vivre blocage na ba dimension ebele et na ba couche ebele ya vie na bango na ba aspect ebele vraiment ya bomoi na bango et lelo toko sala prière contre blocage et délivrance ya blocage bien aimé ezali na blocage oza physique oza causé par ba circonstances ba conjoncture et puis toza na blocage oza causé na domaine de l'esprit o tozobenga esprit ya blocage eza na ba domaine ebele blocage eza na kati na mabala o ezali ko empêcher bato et ba jouir na fruit ya bonheur et blocage eza na kati na ba ministère et vous sentirez que ezali na connaissance ezali na onction mais et blocage moko seulement et ko entraver alors moi ministère et prospérer ezati eza na domaine belé na domaine professionnel mona mutaza na ba capacité nyonso o eza requise esengeli mais azukoka ko s'épanouir te parce que eza na force moko négative o ezo travailler contre ye force wana ezo repousser na limite force wana ezo entraver situation nyonso na kati na vie na ye blocage ezaka mpe na domaine ya santé bakotisa blocage pour santé ya moto s'épanouir te bakotisa blocage pour makambo ya motu emarche lolenge oyo yango esengeli te alors na butu na lelo tokosala prière ya délivrance ya domaine ya blocage bakoki komema blocage yo se réjouir te na kati na foyer na yo bakoki komema blocage na couche moko na aspect moko ya vie na yo alors c'est très important bien aimé dans le Seigneur avant de définir blocage tokokiena na kati na iloba na nzambe tomona nini liloba nzambe elobi na biso parce que nyonso sengeza na soubassement ya Bible. Alors sur le côté s'il vous plaît, au salut biso faveur, au partager vidéo pour bandeko no ba rejoindre biso ti ba dans le courant que biso to côté déjà et bandeko ebele bazwa ba notification vraiment te ba misupe bazwa ka yango mais na retard makasi. Merci beaucoup bien aimé. Alors et délivrance ya blocage, tous dans le livre il y a Ésaïe chapitre 49, torotanga les deux versets verset 25 et verset 26. Je répète pour la meilleure audition, Ésaïe chapitre 49, verset 25 et 26. Ésaïe 49, verset 25 à 26. Amen. Oui, dit l'Éternel. Iyo elobi Yahweh. La capture du puissance lui sera enlevée. Et loko yo mutu ya makasi atiaki likolo na bango ekolongwa. Et le butin du tyran lui échappera. Pe bibundeli na ye ya makasi ekokima na possession na ye. Je combattrai tes ennemis. Nakobundisa banguna na yo. Et je sauverai tes fils. Pe nakobikisa bana na yo. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur bien-aimé. Et verset 26. Oui, 26. Je ferai manger à tes oppresseurs leur propre chair. Nakoleisa na baini na yo misuni ya nzoto na bango. Et ils s'enivreront de leur sang comme du mou. Pe bakomela makila na bango ekolangusa bango lokola masanga o elangusaka. Et toute chair saura que je suis l'Éternel. Pe mosuni nyonso ekoyeba ete nazali Yahweh. Ton sauveur. Mosungi na yo. Ton rédempteur. Oyo azali kosikola yo. Le puissant de Jacob. Moto na makasi ya Jacob. Amen, amen. Gloire au Seigneur bien-aimé. Et prophète Esaïe, Nzamba utilisaki fortement pour la restauration ya Israël bien-aimé. Et azali prophète a prophétisaki sur naissance ya Christ et croissance na ye, souffrance na ye, kufa na ye pe résurrection na ye. Alors bien-aimé, awa et bazaliko telisa biso et loko, il y a butin du puissant. Vous savez, par définition, blocage est une action, il y a qu'à bloquer, il y a qu'à arrêter. Et blocage est une action, il y a qu'à serrer le moko à fond.
ko serrer yango contre mur ezali action ya koya ko entraver passage et passage au mutakogaki ko utiliser lokola ici lokola voie ya sortie alors blocage ezali ko kanga passage wana ko permettre na mutu azanga esika ya kolekela azanga eloko ya kosala alors et blocage ezali pe encore et fermeture ya voie fermeture ya ici ezali arrêt de l'épanouissement ezali ko bloquer vie ya mutu et vie wana po ete vie wana ezala affective te alors tant que la blocage eza ko kanga nzela bato ebele na vie na bango bazo ko se retrouver comme si bazala liboso ya 4 murs makambo eza ya kokangama badossier moko ekota quelque part mais vraiment eboujaka te makambo nyonso etelemi esika moko bien aimé dans le Seigneur blocage ezali esika oyo omona su nzela ya kokende te ezo arrêter progression na yo alors bato ebele atikali arbitre nazotala kaka makambo yango soki efongama mokolo nini parce que nazozela yango mingi elingo ba ekangami nyonso eza fermé yango na situation bato ebele bakutamaka nango na kati na vie blocage ezali mutu moko abandaki koprogresse mais baimpose ye force moko oyo ezali supérieure na ye force wana ekoempêche marche na ye baimposer fermeture moko songolo baimposer eloko moko na nzela na ye eloko wana kilo na yango ekoempêche façon na ye ya koprogresse moya kende su liboso eza te biloko eza na domaine ya ministère omona ministère ebande komarche mais ntango ministère ekomi lokola na point final na yango esikoyo moto akomi komituna baquestion estce mongongo na yo kaka ezalaki mpenza mongongo na nzambe pourkui makambo nyonso etelemi boye blocage bien aimé ezali bokangami ya nzela oyo ezali koempêche progression oyo ezali koempêche marche ya motu moyen okontinue komarche eza te elikolo bablocage bazolimite espace na yo mais eloko ezolimite espace na yo eza force moko oyo eza au-delà ya force na yo oyo eza au-delà ya makasi na yo blocage eza eloko okoki kosote yango te blocage eza te libanga moko batieli yo na nzela oyo orelance lokolo leki yango non eza force moko eza barrière moko oyo s'interposer na chemin na yo et arrêter marche na yo et arrêter course na yo makambo nyonso etelemi esika moko yango na livre ya Esaïe baye ko utiliser terme ya le butin du puissant elingi koloba ete mutu oyo azalaki puissant aye kotia butin na ye aye kotia barrière na ye aye kotia captivité na ye yango question ya Israël ezalaki est-ce que eloko baimposer biso na homme puissant eloko baimposer biso est-ce que ekozala makoki ya kolongwa capture oyo basali yango na bagiste oyo baye kokaptire progression na bango bakaptire makambo malamu vie na bango mais est-ce que un jour ekozala makoki ya kosechappe est-ce que bakobima na se na condition oyo bato ebele bazali bien aimé bavictime ya domaine ya blocage makambo ebele ekangami vie ebanda ekomarche mais sokende susu te bafere ezali ekoprogresse malamu mais ekomi na moment moko nyonso ekangami mariage ebanda ekojure harmonie mais diku nyonso ekangami blocage na kati na vie bien aimé blocage na niveau ya mbongo blocage na niveau ya santé na yo ozozwaka traitement mais évolution ezopesama lisusu te diku boye baimpose eloko moko na sphère spirituelle et koempêche progression kisi ezokɔta na nzoto mais changement ezali te kisi ezokɔta na kati na misisa mais ezoproduire effet moko te oyo ezali kotalisaka makambo eko koprogresse à la longue bien aimé blocage ezali eloko moko ya kotelemela makasi bien aimé bakota mutu na se ya blocage na molili blocage oyo bazolobela eza blocage physique te eza blocage spirituel na spiritualité soki batie blocage na likambo ya mutu ekoya koinfluence me makambo no eza physique ntango baye koentrave eloko moko na domaine spirituel ekoya meme koaffecte makambo ya mosuni parce que na hiérarchie
makambo oyo tozomona ya mosuni euti kati na molimo ndenge batalisi yango biso na hébreu que le visible euti na kati na invisible. Alors il suffit de bloquer le comment on a domaine spirituel, ba bloquer na l'invisibilité, makambo eza visible et kozala kaka ko subir répercussion, il y a interruption et salami na domaine spirituel. Alors c'est très important bien aimé na katina na monde ya molili na monde ya sorcellerie pour bakanga eloko moko na vie na yo bana bango automatiquement makoki te ya koya bafongoli kapwa mutuka na yo bakoti yo tio moko na kati no. Il suffit qu'à un molimo bien aimé, va programmer le komoko. Il y a même technologie et fonctionnera ma cambe belé na et ma cambe belé à technologie et ça là qui va inspiration, il y a monde et à ténèbres et ça là qui va inspiration, il y a monde à ténèbres. Ma cambe belé bien aimé dans les seigneurs. Dès que mon a mis tout cas oh et ça électronique, il suffit bazo traquer en bazo tracer en musika. À tout temps, on a vitesse, bakoki ko fina bouton moko, mutuka ne kangami dans le vide, si que le tamboula. Mais mutuka en contact nangote, basali yango remotely, basali yango à partir à musika, ils appellent le lenge moko na monde spirituel. Bakoki ko empêcher progrès à likambu moko yo, ezo tamboula na vie na yo, bako ko empêcher progrès à ministère na yo. Progrès à mariage na yo, progrès à santé na yo, progrès à affaire na yo bien aimé. Ce sont des choses de salemaka. Tout le monde bien en kati na livre ya Esaïe. Comment battre ça qui bité ya puissant et qui quoi empêcher cela. Il serait le moyen à l'écaïsate, il serait le moyen à tamboulezate, parce que batsa qui est mbilinga na dimension spirituelle. Il suffit de qu'elle na molimo, va toucher l'oko moko, yosa sur les champs, ozo bunda, ozo se pulmoner, moko na rendement mon côté, parce que ma kambo est à mosuni, et la ka coordonner ma kambo est à molimo. Makambo biso tozomona na sena moyo etambu samaka na makambo oyo ya molimo. Alors na tongo na lelo c'est important oyo ba comprendre dimension spirituelle, oyo ba comprendre le lenge nino makambo etambulaka. Bien aimé dans le Seigneur, tango tozolo ba likambo ya blocage, ils a forme ya captivité. Plus bazo limiter impact na yo, bazo limiter liberté na yo, bazo limiter espace na yo, espace d'opération na yo, bazo kene ko rétrécir yango, bazo komisango toujours mon coussé, au commis comme mon lokola, au commis l'impression comme si au télémi liboso ya mire, parce que espace est suffisant de permettre yo au progresser, au ça la marche en avant. Alors bien aimé dans les seigneurs, na domaine où il y a blocage, vie à monter cause en assez à blocage. Libala monte cause en assez à blocage, ministère y a monté cause en assez à blocage, même santé à monté. Bako programmer domaine moko et quoi empêcher nyonso. Na kati na vie à motu. Alors, ceux qui na vie na yo, ozo tembo na kati na lisumu bien aimé, y va être lisumu, et ont comme sa captivité et comme un légitime pas ya diable. Diable a poussé sa force na dans le péché. La force du diable, ce qu'on dit monango, vivre dans le péché bien aimé. Yango Bible bien aimé, et car tout ton péché, ils sont privés de la gloire de Dieu. Les soumous, ils ont pris sa Satan ma coquille. Il y a qu'on manipuler bon ya mutu. Dès que va manipuler la télévision, na moyen commande. Il y a télécommande. Alors bien aimé, bah croyant et belé, bah na blocage ya diable. Bah ça piégé na ba domaine moko ya vie na bango par ma force démoniaque. Blocage te kolona na poko lelo, ezali di bangate ba tseli na nzela, mais ça ba force démoniaque et qu'on s'interposer na progression na yo. Pour être yo kokako avancer bien aimé dans le Seigneur, yango na ningi na telisa yo, ba chrétien et belé, ba za prise na ba défi à diable, ba te belé azali na difficulté à kobala, difficulté à ko se marier wana. Eza na ngote ke mibali to basi bazate, mais na domaine wana ba blokaye, ba tikele domaine monsieur prosperaka.
mais aspect wana balongola na se ya contrôle na ye et na bato ebele boye akoma okende age ne pusani mazomi mona na difficulté ya ko se retrouver na kati na foyer et ko kozala difficulté moko et ko kozala blocage moko ba imposer dans le spirituel tango ba imposer yango bien aimé pour yango elongwa ezo senga la force kaka na domaine ya mariage te bato bele bazo lutter contre la pauvreté bien que baza na Europe bien aimé bien que baza bisika oyo muke bazali kozwama mais bato bele bazo vivre na kati na pauvreté bato muke bazali ko vivre na kati na juste amonaka na ye mais soki atalisio entré na ye attention nombre va sortir bien aimé dans le Seigneur au moins mon travail beaucoup na ba chiffre moko négatif parce que ba yaki ko semer ba entraver na dimension ya finance ce qui va entraver na dimension ya finance okoko ça va projet na yote okoko qui ça ba rêve na yote ba rêve na peut comme en réalité on a besoin il y a quelque chose makambo efongwa mayo ce qui makambo est bloqué na domaine financier bien aimé et qu'on a difficile okoka ko atteindre but na yo okoka ko atteindre objectif na yo alors diable a côté que le domaine à libala makangeli au finance musupe akangi finance akangi libala musu a côté que le domaine moko atiki le domaine à classe mais kango na domaine à libala yo moni ba ke belle na kati na vie na bango joie na bango eza parfaite parce que Satan na ba démon na ye ba réussir ça qui na ko entraver ba chemin na bango baloneli bango banzube na nzela esiko bakotika la konia te makolo te ba mingi ebele bazali piégé na ba montagne ya dette bien aimé bolinga bi eza na bateau baza na niongo soka tali siyo yo moko kokamwa donc vie na ye koma lokola vie ya niongo présence na ye na kati na Europe et koma lokola vie ya niongo donc ye azo vivre na niongo ye il faut azwa niongo po akende kofutela yango niongo et c'est toute une vie ya moto ekoleka na se na moi kofutaka baniongo parce que bayaki kotiela ye blocage moko na domaine ya finance mbongo ne komi ya baniongo soki a gagné quelque chose il faut panzana na baniongo donc azo vivre po afuta niongo na vie na ye mobimba ce sont des blocages oyo bazo mettre na niveau ya vie ya mutu mutu aboye moya sepela eza te bino bokolo basimbi mbongo ebele me mbongo wana ekopanzana nango ekozongo ekepa mokolo nango oyo ekepa ya boye oyo ekepa ya boye ti nyonso ekosila na maboko na ye bien aimé dans le Seigneur eza bablocage oyo bazosala yo na kati na vie na yo soki oza na vie ya baniongo okosilisaka yango mokolo nini okobanda kotonga ya yo avenir mokolo nini okobanda pe ya yo bien aimé dans le Seigneur ko se retrouver mokolo nini na kati na vie na yo toboyi te na vie eza na baniongo mosusu oyo tanko ko vivre yo bando futango baniongo lokola ya courant ya électricité parce que mutu moko te un jour aotika na kosombaka courant ekomi ya ye non niongo lokola ya courant ce sont des dettes moko oyo c'est normal parce que tant qu'on a envie on va utiliser l'électricité bambongo lokola na bapeyo bafutaka mai et puis bambongo lokola ya ndako mais en dehors ya biloko wana ezali ba dette moko quotidienne oyo eza makambo moko oyo ezongaka na vie mais en dehors ya wana ena batu mosusu ka fongoli okaya baniongo te alobi mais oyo eza baniongo ya nini c'est parce que na domaine spirituel il faut se rassurer que lié ligoté na dette moko ya kotikala kobima na kote muta yaka na poto asala faire ayaka na poto investir ayaka na poto akokisa rêve na ye mais ayekokota na kati na baniongo moko oyo aotikala ofutaka yango te na vie mobimba eloko wana bien ekokomisa mutu malere na kati na vie na yo eloko wana ekodestabilize yo na domaine financier na yo bien aimé dans le Seigneur. Et blocage, et ça car on a dette ya baniongo te, blocage cause la paix na domaine ya mabota bien aimé. Batu belé bazo bloqué bango na domaine moyen soit postérité na ye ezalité. Postérité na ye ezate, makambo nyonso ezali bien.
Minganga bateli balobi nyonso eza bien. Mais au marché te pourquoi? C'est parce que dans le domaine spirituel, bah comme ça l'interposition moko. Bah kana posa batiko maboko pamba. Bah kana posa yo demere bongo po na vie na yo mobimba. Eza blocage bien aimé. Eza blocage. Blocage mosusu c'est belé. Et Fandi bien aimé, bato belé bazo souffrir simplement dans ma déception à maintes reprises. Bien aimé, l'Israël qu'on s'allonge encore et encore. Et bato mousso na 4 vie ça commande na 12 déceptions azali. Bato mousso ba commande na 14 ba 18 azali. Donc une vie eza constituée na 4 déception. Exactement parce que ozokuta na bato mabe. Mais c'est la loi moko ezo interdire yo au jouir na liberté. Et la loi moko ezo pekisa yo bien aimé. O koka kosa la progression na kati na vie na yo parce que ba interposer loi moko. Moyen au progresser ça te, moyen au matérialiser te. C'est ce que nous devons prier bien aimé. Diable bien aimé dans le Seigneur, a yo kaka langage ya force. Délivrance bien aimé. Ya vie na yo. Essayez de la prise par la force, bien-aimé. Essayez de se libérer de l'entrave, ya diable. Oui, se libérer de blocage, ya diable. Oso délivrance na yo par la force, bien-aimé. Essayez de na hôtel ya prière. Oh, levez, bien-aimé, pour récupérer terrain nyonso yo. Oh, blocage qui est pas na yo. Oh, nyonso simba fongo la blocage na yo. Ne la kuta na nzambe. Oh, nyonso dirija kaba opération ya blocage. Na dimension nyonso ya vie na yo. Na baspe na ngo nyonso. Ne la kuta na nzambe, bien-aimé. Ne le blocage sengele kweya. Makambo etelema ki fongwama. Makambo na ki statistique. O etelema ki stania esika moko. Le zwa moto eningana. Le makambo bouger na faveur na yo. Makomi na nzambe le binabiso. Bite ya puissant. Pour bloquer mon tout faux à la puissance qu'on est caillé. C'est parce qu'il y avait un homme puissant. Oh, il y a tellement qui peut bloquer. Mais Zamba et Kolobaete. Biloko ya utilisé qui peut bloquer. Zamba na makoki ya kolongolango. Yango Zamba lobiete. Oh, badinga qui va lier misui na bino ya nzoto. Bako lier misui na bango moko. Oh, badinga qui va mela makila na bino ya nzoto. Bako mela makila na bango moko. Pe mokili bako ye baete. Ngai Zambe na yo. Nazareda mter na yo. Na kosikola yo. Tika ete na tongo na lelo. Zamba sikola yo. Asikolo na banyongo. Asikola yo na bobola. Asikola yo na kozanga mabota. Konga na yo ekoka. Yo pe osimba oya yo. Yo po mona oya yo. Ba bazwaki yango. Baza na maboko mineite. Baza batu lokola yo. Tika ete na tongo na lelo. Nguya na Nzambe kita. Ekita na likambo na yo. Eningisa problème na yo. Oh nyonso bloka. Etelema. Pendant des années, pendant des mois, pendant des semaines, pendant que tu es loba, et ben nous une nouvelle à lire, et ben nous bouger, et ben nous tambola, makambo tambola, barrière nyonso, et tellement qui liboso na yo, pour la quoi empêcher kimia, quoi empêcher esengo, quoi empêcher progression, barrière wane kweya, na kombo na Yesu Masia. Zamba intervenir na kati na fina yo bien aimé. Muta ko ikobota mape akufika kaboye. Batu bakanisi ngonga Nzambe koka kite liboso na ye. Nzote na ngonga ya Nzambe te moyinya lonela ki ba bite fort bien aimé. Alonela ki ba bite po ete ba ko akobima te. Baloneli yo nini esiko suki wana. Baloneli yo nini. Nini za liboso na yo bien aimé. Bana Israël bana ko tambola. Tango bakomi liboso ya mer rouge. Bakomi suko tambola te. Mer rouge ezaki lokola blocage. Et banaki ko empêcher bango. Ato yebi nage. Moyo kota na ma ezate. Pour soko koti na natation. Oko nage oko nage. Nenge mer ezalaka munene. Oko baku na katikati te. Ba épaule lembio. Moyo continue ko nage ezate. Oko risque okufa. Tango banesre batelaki. Babandaki kolela. À cause ya blocage. Blocage ni koloba. Bino bozo kende bobima na Égypte. Mais bazona na bino na sima. Mais rouge ni termine liboso na yo. Tikete na tongo lelo. Zambo fongola ki mere rouge.
Nzambe afongola kimaya monana. Afongola mai liboso na yo. Afongola nzela ya mai. Nzambe afongola nzela. Nebiete makambo zo marchete. Nebiete age se pusani. Mena tongo na lelo. Nzambe alobiete aza redempteur. Alobi na kosiko la bino. Alobiete tango ngai na koya. Na kokango la bino. Pobo yeba ete. Nzambe ya Jacob. Le puissant de Jacob. Aza nzambe ya nguya. Likamba blocage bien aimé. Likamba blocage. Bato bele ba changer objectif ba ki na mona poto. Et c'est le bon de la nzambe na tongwa lelo. Makambo no nio se funga ma bien aimé. Lelo za bo fongwa mi ya makambo. Prière ya lelo. Makambo na yo nio se za ko fungwa ma. Tant si sa week-end au bien aimé. Yo banako contempler le boko na nzambe. Ba bazo témoigner na cité de refuge. Baza batu lokola yo. Bazo prier ngonga moko na yo. Nzamba fongola makambu na yo. Oh nyose kangamaki. Oh nyose zo bouger te. Na tongwa le bouger. Na tongwa le bouger. Na tongwa le bouger. Na tongwa le bouger. Na lobi na tongwa le bouger. Na tongwa le bouger. Eba ndako ningana. Eba ndako ningana. Na kombo na Yesu. Barrière nyonso yo. Ba planter ki liboso na yo. Barrière nyonso invisible. Oh ba telemisi liboso na yo. Et ralentir vitesse na yo. Et ralentir projet na yo. Et ralentir progression na yo. Na tongo na lelo. Mon pepa molio mo santu. Eba ndako pepa. Eba ndako pikola. Eba ndako pikola. Oyo nyonso. Bakunda ki lokola barrière. Liboso ya vi na yo. Bakunda ki na kayase. Bakundia mo na béton. Mon pepa molio mo santu. Et provoquer tremblement de terre. Ma belle bando bukana. Ma belle bando bukana. Ba barrière s'effondre. Ba barrière s'effondre. Na kombo na Yesu. Na tongo na lelo. Pasi na yo. Bokono na yo. Difficulté na yo. Et katana. Et katana. Et tika yo. Zele fongwama. Yo pour marcher. Yo pour témoigner. Témoignage na nzambe. Et kote na monoko na yo. Et kote na lolemo na yo. Témoignage de Dieu. Job a l'obiété. Mes oreilles ont entendu parler de lui. Mais mon œil la vie. Misonayo. Et mon aïe. Et mon aïe. Et mon aïe. Na kombo na Yesu. Ana zolobawa. Barrière nyoso batsaki. Na kati na vi na yo. Barrière nyoso etelemaki. Et empêcher progression na yo. Et banako pikolama. Et bando pikolama. Na kombo na Yesu. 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 Bima na blocage. Bima na blocage. Nzele fongwama. Ozana makoki. Yakotamola. Pero koloba ete. Yawe nzambe. Asikolingai. Zamba sikola yo. Zamba sikola yo. Na likambo na yo. Na bobola. Problema baniongo. Na tongo na lelo. Intervention ya nzambe. E ako efase. Page nyonso ya kala. Obanda makambo ya sika. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Délivrance et blocage, bien-aimé. Le nom Nzamba délivre na blocage. Nzamba toko bonde la butu pe moi. Atelema. Et le connaît ce jour empêché yo. O vivre violinga kakobika te bien-aimé. Le nom Nzamba traité na yango. Ya on toke le kobonde le pa na Nzamba bien-aimé. Ya liboso toko bonde le pa na Nzamba. O ko bisa Nzamba na tongo yelo. Nzambe soki za di sumu moko osala. Li sumu nyoso ko ikozala osala na vie na yo. Oyo ezotelemela projet progrès na yo. Péché nyonso mbamuso koza na vie na yo. Mbamuso tuka mutu moko. Ena batu musu na vie oko tukete. Oyebi communion sa na Nzambe te. Oyebi te ndenge ya solaka na Nzambe. Batu musu na vie soka leli po na yo ciel no ekangami. Batu musu na vie na bango soki a murmuré contre yo ciel na yo ekomi bloqué. Parce qu'à ce jour la communion moko na Nzambe. Okobonde le pa na Nzambe na tongo. Yebisa Nzambe te soki na lisumu oyo salaki. Oyo zo entraver ma réponse na yo na prière. Oyo zo entraver voix ya réponse te mongongo na Nzambe yo kanate na bomo na yo. Yebisa Nzamba kitama wana ye na bomo na yo. Loba Nzamba limbisa o bien-aimé to bonde na kombo na Yesu Masi. Alléluia.
Au nom de Jésus-Christ éternel. Papa na yeli bosuna yonkolo. Nous amena bikamo éternel. Papa na poussani Yesu. Zambe na ekobondela na tongo na lelo éternel. Le Dieu de grâce Nzambe na nguya. Zambe na bomo. Zambo akolimbisaka. Papa totelemi epai na yo éternel. Yahweh Nzambe na bibele. Kolo to poussani epai na yo éternel notre Dieu kolo. Nous amena bikamo kolo. Oh Yahweh Nzambe na bibele kolo. Yahweh mawana yo éternel notre Dieu kolo. Papa mawana yo Yahweh. Nous amena bikamo Yahweh. Oh Nzambe na ma éternel. Papa epana yo Yahweh nanga Yahweh. Oh Yahweh nanga kolo. Papa epana yo. Bien-aimé bon de la bien-aimé. Bon de la makambo le fonga bien-aimé. Le fonga ma na komo na Yesu masiya notre Dieu kolo. Oh Yesu nanga Yahweh. Papa mawana yo kolo. Mawana yo Nzambe na bikamo éternel. Papa mawana yo Yahweh. Oh Nzambe na ma éternel. Mawana yo kolo. Mawana yo Nzambe na bikamo Yesu nanga Yahweh. Oh Nzambe na bibele. Mawana yo kolo. Oh Nzambe na mawana kolo. Mawana yo kolo. Miséricorde éternel. Mawana yo kolo. Oh Yahweh Nzambe na bikamo Yahweh. Mawana yo kolo. Mawana yo Nzambe na bikamo. Oh Yahweh na bibele. Mawana yo kolo. Mawana yo Yahweh Nzambe na bibele kolo. Oh Yahweh nangai. Apa mawana yo kolo. Akombo na Yesu masiya notre Dieu kolo. Oh Yahweh na bibele kolo. Oh Yahweh Nzambe na bibele éternel. Akombo na Yesu masiya Nzambe na bibele kolo. Papa mawana yo éternel. Mawana yo Nzambe na bibele kolo. Mawana yo Yesu na bibele Yahweh. Mawana yo kolo. Oh Yahweh Nzambe na bikama kolo. Papa na yo Yahweh. Papa epana yo Nzambe na bikama kolo. Oh Yahweh Nzambe na bibele éternel. Mawana yo Nzambe na bibele. Papa miséricorde yo éternel. Na kombo na Yesu masiya. Oh Nzambe na bibele kolo. Na kombo na Yesu masiya éternel. Au nom de Jésus-Christ Alléluia. In Jesus mighty name we pray. De me torbonde le pai na Nzambe. Pouvoir nyonso ya soloka. Oh nyonso eya ko s'interposer na nzela na yo bien-aimé. Pouvoir nyonso ya molili. Oh elona ba barrière na nzela na yo bien-aimé. Banda ko ravager yango na tongo lelo. Pouvoir ya ko ériger ba miraille. Oh ya ko ériger ba barrière. Pour que yo suka kaka sika wana ozali. Bando bondela Nzambe bando buka na tongo lelo. Na kombo na Yesu masiya haleluya. Na kombo na Yesu masiya. Kombo na Yesu masiya Yahweh. Au nom de Jésus-Christ éternel. Yahweh na kombo de la tongo lokolo. Ba barrière nyonso Nzambe na nguya. Barrière nyonso etelemi liboso. E banda ko buka na éternel. E bando buka na kombo na Yesu. Nzambe na bandi kombo de l'éternel. Barrière nyonso ya soloka. Barrière nyonso ya ténèbres. O elona mananzela na ngai. O elingi empêcher progression. Elingi empêcher makamba minene. Nzambe banda ko kuya na tongo le éternel. Na kombo na Yesu masiya. O Nzambe na bibele. Papa na kombo de l'éternel. Barrière nyonso ya soloka. Nzambe banda ko kuya. E banda ko kuya éternel. Et dans la détruire na kombo na Yesu. Barrière nyonso ya soloka. Ba force nyonso ya molili. O nyonso etelema Nzambe na ngai. E banda ko kuya éternel. Na kombo na Yesu masiya. Nzambe na bibele. Na bandi ko senga na yo éternel. Na bandi ko bondela na tongo lelo. Pouvoir nyonso ya soloka. Pouvoir nyonso investi. Oh Yahweh Nzambe. Pona ko bloquer nyonso. Pona ko lona ba barrière na nzela. Et banda ko la ravager. Et dans la ravager éternel. Et dans la ravager. Et dans la ravager Nzambanguya. Na kombo na Yesu masiya. Papa na epai na yo. Muya nyonso ya soloka. Oh Nzambe na bibele. Et dans la ravager éternel. Na tongo elo Nzambe na ngai. Na bandi kombo de l'éternel. Et dans la ravager kolo. Ravager na nguya na yo. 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 Na kombo na Yesu masiya haleluya. Au nom de Jésus-Christ haleluya. In Jesus mighty name we pray. Bolingami blocage ezali ko arrêter progression ya motu bien aimé. Ezali bazali ko ya ko sala arrestation ya progrès na yo. Toko senge pa na Nzambe bien aimé. Et te pouvoir nyonso ya molili. Oh ezali ko travailler pour na ko arrêter progression na yo. Ko arrêter makamalamu et ko ba ko salema na vie na yo. Puissance nyonso
à chaque fois que malamu lingaki comme na vie esengeli nguya moko ya po boma yango nguya moko ya po neutraliser yango toko bonde lelo pouvoir nyonso ya bondoki ya sorcellerie ya ba femme de nuit ya ba mari de nuit pouvoir nyonso ya bokoko ya coutume ya occultiste bien aimé oh nyonso ali ko travailler pour na ko arrêter progression na yo ko arrêter ba bonne chose ko arrêter ba bonnes œuvres makamala muna vino yango eumelaka te mais ya mabende eumelaka malade eumelaka makambo bizarre eumelaka mais ya malamu soki ye eumelaka te po eza na nguya moko etravaillaka na vie na yo mpona ko arrêter nyonso ya malamu oyo ezoninga esalema na faveur na yo nde tokobondela epai na nzambe pouvoir nyonso ya soloka ebanda kozala détruit na nguya makila na yesu tokobanda kobebisa nguya nyonso oyo ezali kotelemela progression na yo oyo ezotelemela makambo malamu oyo ezoya po arrêter progression tokobondela na kombo na yesu masi alleluya au nom de Jésus-Christ éternel Yahweh Zamena Bibele Kolo, oh Yahweh Zamena Bikawa Kolo, Papa Yepala Yahweh Zamena Bibele Yahweh, Abani Kombo de la terre notre Dieu Kola Bikama Yahweh, oh Yahweh Zamena Bibele Kolo, na Kombo da Isumasi à terre notre Dieu Kolanga Yahweh, Papa Yepala Yokolo, Yahweh Zamena Bibele à terre notre Dieu Kolanga Yahweh, oh Yahweh Nabani Kombo de l'éternel, Epala Yokola Bikama éternel, Yahweh Mwena Yokolo, oh Yahweh Zamena Bikama Kolanga Yahweh, Papa Mwena Yo éternel, na Kombo na Yesumasi Nzambe na nguya éternel papa na ekobondela epai na yo nguya nyonso éternel nguya nyonso ya kapona ko arrêter la progression nzambe ebanda kokweya na kombo na Yesu Masia pouvoir nyonso ya soloka pouvoir nyonso ya ténèbre nzambe oyo eyaka kosala baarrestation satanique yawe na tongo lelo na bandi korevoke nguya wana na kombo na Yesu Masia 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 au nom puissant de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia o nzambe na bibele yawe na kombo na tongo ya terre na bandi ko détruire na bandi ko déloger nyonso nguya nyonso ya solo ka terre oya ka kotelema yawe kosala arrestation satanique et quoi na kombo na Yesu Masia alléluia au nom de Jésus-Christ Nazareth alléluia deme to ko bonne point na nzambe bien-aimé to bando senga epai na nzambe na tongo elo bien-aimé okene ko détruire agent nyonso satanique ya anti-progression bien-aimé lelo banda ko libérer yo o nyonso akanga yo bien-aimé dans le Seigneur o nyonso akanga yo na loketo akanga yo na maboko agent nyonso ya anti-progression agent nyonso satanique ya blocage oya simba bomo no maboko mibale lelo bando libérer yo bien-aimé banda ko utiliser la force o banda ko mibimisa na sena maboko na yo vine koza se simba manabata solo kate lelo bando sala violence banda ko mibimisa agent nyonso blocage o nyonso simba vina yo na domaine à finance na domaine à ministère na domaine à vie chrétienne na domaine à professionnalisme na domaine académique na domaine nyonso bien-aimé na domaine à mariage na domaine à conception na domaine matrimonial lelo bando tika yo banda ko se libérer bien-aimé bando sala prière se libérer abando kabwana yo lelo boya yo asimba yo oya kanga yo maboko mibale tango yo ningo kima liboso akanyo na loketo azo benda yo na sima lelo utiliser force bando sila na ye banda ko se libérer libère-toi bien-aimé tout le monde na kombo na Yesu Masia libère-toi bien-aimé libère-toi libère-toi bien-aimé banda ko se libérer libère-toi bien-aimé libère-toi des emprises de l'ennemi libère-toi bien-aimé banda ko se libérer banda ko se libérer banda ko se libérer libère-toi bien-aimé libère-toi utilise la force libère-toi lelo bando bima na sia détention na ye onyo sakangi yo na maboko mibale tango dolingo kima mbango yazo bendo na lamba lelo atika yo libère-toi bien-aimé libère-toi bien-aimé libère-toi agent nyonso ya badete oya kanga yo na elamba agent nyonso oya bomaka santé na yo asimba yo na kingo lelo atika
Atikayo, na kombo na Yesu Masia. Libère-toi, bien-aimé. Libère-toi, bien-aimé. Libère-toi, bien-aimé. Netongo lelo. Libère-toi. Libéré. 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 Agent ce blocage. Atikayo. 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 Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Au nom puissant de Jésus-Christ. Ton rebond de la bien-aimée dans les Seigneurs. Gloire au Seigneur. Ton rebond de l'épaille dans Zambé. Pour ne pas bloquer vie à Moutou. Il faut que ça eloko moko ya Moutou. Où ils ont représenté. Oh, bah, maintenant, on a monde des esprits. Nous, on est Moutou Moussousou. Il y a aussi un cadena à côté de la carte lamba. Nous que lamba na eze lamba na yo e bunga kato ba memaka na ndako nganga. Et lamba na ezo symboliser vie na yo. Tangu batse cadena na elamba wana elinko talisa vie na yo parce que elamba lataka mutu. Vie na yo nkembo na yo témoignage na yo gloire na yo batse yango na se cadena satanique. Bakozo mbongo na yo moko bazwi kaka pièce moko bazwi kaka feuille moko mbongo na billet moko bakanya na cadena elingo ba domaine na finance na yo okomi dépendant ya batu na tongo loko banda ko bonde de paille na Nzambe bien-aimé yebisa Nzambe te nyonso oyo ezo représenter nga na monde à ténèbres oh nyonso ezo représenter ngai élément nyonso ba utilisaka so mukana ba kangi singa elingo ba vino ba étouffer au côté moko oh nyonso représentaka yo na ndako nganga na réunion bandoki esika bakutanaka place balokaka élément nyonso représentaka yo olamuka mukolo moko omoni suki ya mutu na yo bakati yango nani akati yango ekenda wapi manzaka na yo bamemango esika nini bilamba na yo ekenda wapi yo bandaka kobondela oh nyonso représentaka yo na monde à ténèbres bando ziki sango bazanga élément ya koutiliser bamusu baitizaka mwana popi moko bapesango kombo na yo makambo nyonso bakosala na ye okolota yango na ndoto bando mibimisa lelo e bando zwa moto oyo représentaka yo e bando zika bazanga élément ya koutiliser comme point de contact tobonde na kombo na Yesu Masi. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ éternel, Yahweh Nzambe na bandi kobonde la kolo, oh Yesu na éternel. Na kombo na Yesu Masi. Alléluia. Oh Nzambe na bikama kolo, oh Nzambe na bikama Yesu na Yahweh, papa ipana yo Nzambe na bikama éternel, oh Yahweh Nzambe na bikama kolo, oh Yesu na bikama kolo, oh Yesu na bikama kolo na Yahweh, papa ipana Yahweh, oh Nzambe na bikama kolo, ya kombo na Yesu Masi. Bando bonde la bien-aimé, bando zikisa nyonso, tumba na moto, élément nyonso représentaka yo, e koza la suki na yo, e koza la manzaka na yo, e koza la elamba na yo, e koza la billet moko ya banque, oyo représenter yo, bakoti yango cadena, nyonso vi na yo ekangami, na tongo elo bonde la bien-aimé, bonde la Nzamba fongola, bonde la Nzamba fongola, Nzamba l'intervention na ye, na kati na vi na yo, Nzamba fongola nyonso, bando zikisango bien-aimé, bando tumba yango, elamba nyonso, bamusu elamba nebunga yo, oyebaka totiango wapi, bamemango quelque part, balimusi yango na monde oyo, bamemi yango na monde spirituel, bando bonde la Nzambe. Zikisa yango bamuso falaka na ndako moko ndako na bandako linga yo te babundisaka yo obima mobosangaka bilamba mususu bamemi bilamba wana ezo travailler contre yo bonde la Nzambe na tongo lelo eloko nyonso ezo représenter yo na ndako nganga na ndako marabu na ndako bandoki na ndako soloka ezwa moto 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 na kombo na Yesu na tongo na lelo Nzamba apparaître na nguya na ye na tongo na lelo Nzamba mimonisama na nguya na ye dans le nom de Jésus-Christ Nzamba telema na kati na vina yo makambo échanger na tongo na lelo intervention na Nzambe etelema na vina yo etelema na bomoi na yo etelema na santé na yo Nzamba telema moto na Nzambe bien-aimé moto na Nzambe le feu de Dieu le feu de Dieu le feu de Dieu oh nyonso zo représenter yo na monde à ténèbres na kombo na Yesu. Alléluia.
In Jesus' mighty name we pray, hallelujah. Tobo bien-aimé, to senga moli mo santu bien-aimé. Okobisa moli mon nzamba vivifié. Ma commune ensemble le binabiso, la chair ne sert à rien, mais c'est l'esprit qui vivifie. Ko vivifie ni koloba, ko zongi sabomoi, ko pe sabomoi bien-aimé. Molinga mina kati na bomo na yo, wana pose bomo ya sika. Ba musubo mo ino bote wanango, bakangango, baboma yango, ba etufa yango. Le ba moli mo santu vivifie ngai. Zongi sabomo ina ndaku na ngai. Zongi sabomo ina ministère na ngai. Zongi sabomo ina vie chrétienne na ngai. Zongi sabomo ina ndako na ngai. Bomo ina vie aba na ngai. Bomo ina mo sang na ngai. Le ba moli mo santu vivifie. A vivifier corps, âme, esprit na yo. Que bon de la combo na Yesu c'est notre décolo. Papa et Pana Yahweh. Moli mo santu Yahweh. Oh ça m'a bika kolo. Papa et Pana yo. Oh Yesu ça m'a bika kolo. Na kombo na Yesu Masia terre. Oh ça m'a libéré. Apa moli mona yo kolo. Moli mona yo ça m'a libéré. Moli mona yo kolo. Oh Yahweh ça m'a bika terre. Apa Pana yo Yahweh. Oh ça va libérer Yesu. Bon de la vivifier bien-aimé, à vivifier bien-aimé, au dit mon ensemble, à vivifier bien-aimé, Seigneur, à vivifier bien-aimé, à vivifier bien-aimé, à comment on a Yesu, ma Seigneur. C'est moi, à comment on a Yesu, ma Seigneur éternel. Oh Yahweh, ça m'a libéré, Kolo. L'Esprit de Dieu, vivifie-moi, Yahweh, vivifie-moi, Yahweh, vivifie-moi, Yahweh, ça m'a libéré comme un autre de Alléluia. On y va comme un Molimo saranga, oh molimo kiteranga, oh molimo kamba kanga, Alléluia molimo saranga, lokola mokolo ya Pentecote molimo, lokola mokolo ya Pentecote molimo. Oh, l'Esprit agit à moi. Oh. Alléluia, l'Esprit agit à moi. Oh. Comme elle est jurée, l'Esprit. Comme elle est jurée, l'Esprit. Alléluia, l'Esprit agit à moi. Oh. L'Esprit agit à moi. Oh. Comme elle est jurée, en tes côtés l'esprit. Comme elle est jurée, en tes côtés l'esprit. Oh, alléluia, alléluia. Oh, alléluia, alléluia. Oh, alléluia, alléluia. Oh, alléluia, alléluia. Oh, molimo na Zambe sala nangaye. Oh, molimo na Zambe kitela nangaye. Yamba kumama. Hallelujah. Ayawe adetola malibela. Yamba kumama. Hallelujah. Ayawe adetola malibela. Yamba kumama. Bikomba ye, oh ya lobisa kababa, oh ya sala kabika moi, le papa sali zambe, oh ya sala kabika moi, oh ya sala kamiracle, ekole ya bakumama, hallelujah. Alléluia.
senga moto molio mo santo bien-aimé. To senga le feu du Saint-Esprit bien-aimé. Moto molio mo santo bando kata nyoso za maboko na yo. Bien bakanga yo basinga na maboko. Oza ba jugo ezo permettre yo te o prospérer. Misala maboko na yo. Eko kate ko fulu kisama. Oza na ba métier, oza na talent, oyebi musala. Même makambo ezo fongwa mate parce que za na ba jugo moko ya molili. Ekangi yo na maboko. Lelo bonde la moto nzambe. Ekanga ba jugo nyonso. Ekanga bite nyonso. Ba chaîne nyonso ekanga yo. Moto banda ko kata. Moto molio mo santo bando ziki. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ éternel. Yahweh Nzambe na bibele na balikobo de l'éternel. Yahweh na sengi moto na yo. Nzambe na sengi moto na yo. Le Dieu de grâce éternelle. Oh Nzambe na bibele nkolo. Oh Yesu na ni. Yahweh Nzambe bikama nkolo. Apa epana Nzambe bikama nkolo. Oh Yahweh Nzambe bikama nkolo. Pepana Yahweh Nzambe bikama nkolo. Oh Yahweh Nzambe libere nkolo. Pepana Yahweh. Oh Nzambe libere nkolo. Yahweh mignolo nyonso nkolo. Erado katana. Yeme bondela molingami. Bondela katana nyonso beleme. Ekata nyonso na komone sumasa na trede kola bikama nkolo. Oh Yahweh Nzambe bikama nkolo. Apepana Yahweh Nzambe bikama nkolo. Oh Yahweh Nzambe libere nkolo. Na komona Yesu Masi éternel. Oh Yahweh Nzambe na libere nkolo. Apepana Yahweh Nzambe na bikama nkolo. Oh Yahweh na badi komondele kwa na yokolo. Na komona Yesu Masi éternel. Oh Yahweh Nzambe na libere nkolo. Na komona Yesu. Moto na yo. Bela moto na Nzambe beneme. Le feu de Dieu. Moto, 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 moto. Esikisa nyonso belebe, ekata nyonso na komona Yesu Masi notre ekolo. Na komona Yesu Masi ete notre ekolo. Na komona Yesu Masi azale na libere ekolo. Oh Yahweh Nzambe na libere ekolo. Na komona Yesu Masi éternel. Apa epana yo Nzambe na libere. Oh Yahweh Nzambe na bikamwa. Apa epana yo nkolo. Na komona Yesu Masi éternel. Na komona Yesu Masi. In Jesus mighty name we pray, bien-aimé. Moningami Esaïe azoloba na biso biete. L'onction brise les jougs. Jougs nyonso ezokanga yo, bien-aimé. Moningami ela batu mususu oyo baza na difficulté ya kosimba mabota parce que Nzambe a permetta bango. Eza moma moko Nzambe azolekisa bango. Mais na batu mususu kozanga ne mabota ela ngo kutu rien à voir na Nzambe. Mais ka volonté ya batu moko ya soloka. Babite mutoto okange minyololo. Ba musu bakanga yo kadene na libumu. Ok kobondele pa na Nzambe na tongo elo bien-aimé. Oko ebisa Nzambe ete e pakola bina Nzambe ba do briser jouge nyonso. Jouge nyonso ya blocage. Ozo détenir yo na ba dette. Ezo détenir yo bien-aimé na monter na ba déception. Ozo détenir yo esika moko. Jouge nyonso ekanga yo e bando kata na e pakola bina Nzambe. Bando kata singa nyonso. Briser jouge nyonso. Ouais maintenant yo sur place bien-aimé. Batebe ba na poto na vie sur place. Progresser za la gâté. Ceux qui progresser zali na makamba mabe. Ba nyongo zo mata. Même bon on a banque kitaka kaka. Bondele pa na Nzambe ebisa Nzambe. Na tombo lelo. Singa nyonso zo maintenir nga sur place. Singa nyonso o nyonso ekluwa makolo na nga na mabele. Na avancer te. Singa nyonso ekluwa maboko na nga contre mire. Le katana. E ba tozwa moto. E katana esika. Tobonde na kombo na Yesu Masi notre dekolo. Yahweh Nzambe kama nkolo. Epana Yahweh Nzambe na kama nkolo. Yahweh Nzambe na libere. Na kombo na Yesu Masi éternel. Na kombo na Yesu Masi notre dekolo. Na kombo na Yesu Masi éternel. Yahweh Nzambe na kama nkolo. Na kombo na Yesu Masi notre dekolo na kama Atango ya mawa kaka yo Yesu mama. Kombo na yonde yano kaka yo Yesu nanga. Kombo na yonde yano amituna nanga. Kombo na yonde yano amituna na libota. O Yesu ya ya ya. Yona kombo na libere Yahweh. Za kombo na Yesu
mwasi éternel minyololo nyonso yawe ekanga bana kokatana o nyonso ya sur place yawe ebana kuka na nkolo na kombo na Yesu mwasi éternel notre Dieu konanga yawe na kombo na Yesu mwasi azame na bibele papa epana yo azame na éternel papa epana yo yawe na bandiko buka nyonso nkolo au nom de Jésus-Christ éternel yawe azame na bibele kolo na kombo na Yesu mwasi éternel papa epana yo kolo na kombo na Yesu mwasi yawe o azame na bibele kolo na kombo na Yesu mwasi yawe azame na bibele kolo na kombo na Yesu mwasi éternel na kombo na Yesu mwasi yawe na bandiko bondela kolo na kombo na Yesu mwasi éternel papa epana yo kolo yawe na bandiko bondela kolo na kombo na Yesu mwasi éternel au nom de Jésus-Christ yawe o nyonso sur place yawe ekatana yawe sambe na bibele kolo na kombo na Yesu mwasi éternel notre Dieu konabika makolo au nom de Jésus-Christ éternel, oh nyonso yawe sur place, ebukana na tombo na lelo, ebukana na kombo na Yesu Masi alléluia, au nom de Jésus-Christ alléluia, yawe nyonso, molimo nyonso sur place, ebano na briser Seigneur, in Jesus mighty name we pray alléluia. Tout la molinga mi dans le Seigneur. De mettons tous prier, nzamba yotel sangana zo mona batumi satu. Mais na sima mukongo na bango bakomi bango étiquette bien aimé. Étiquette wana bakomi, eza étiquette bien aimé, il y a anti-progression. To robonde n'est pas une nzambe. Étiquette nso bakola na ame na yo. Pour être sika nyo so kende. Tant bato tala bato bako rejeter. Baso mona mbala moko yo. Pose une étiquette moko ya molili. Ezo identifier yo. Na tongo lo bonde la nzambe. Étiquette nyonso ya rejet. Étiquette nyonso ya anti-progression. Le bando katana. Elongwa na ntolo na yo. Elongwa na mokongo na yo. Étiquette nyonso anti-progression. Étiquette à rejet. Étiquette à misère. Étiquette à déception. Tant bako luka mutu bako décevoir. Baso mono candidat. Pour bakola étiquette moko. Étiquette oh bien aimé. Bako embauché yo tene sika malonga. Bado bon de l'ensemble katana. Le tika yo. Le sa délivrance à blocage. Blocage yo mon e umeli. Jo ko na étiquette moko. Oh bakola na vina yo. Le bando katana. Ezo moto bien aimé. Ezo moto e katana. Elongwa na vina yo. To bonde na kombo na Yesu Masi alléluia. Na kombo na Yesu Masi yawe. Oh Yahweh zamena kama ankolo. Oh Yahweh zamena kama ankolo nga Yahweh. Oh Yahweh zamena libere nkolo. Papa epana yo zamena kama kona nga Yahweh. Apana komo de l'éternel. Oh Yahweh zamena libere. Bien me bondela. Batsa étiquette libere. Bondela molingami. Yo mona kama kamba zo marchete. Aujourd'hui, on a salamini. Dossier depuis la cotissa. Ce que ma collègue étiquette moko. Ce qu'étiquette de sanango. Y'en a pas mon candidat de l'aimer. Bonne réponse à la commode sur ma sierre. Oh Yahweh, c'est la vie comme un colo. Ah, comme on a sur ma sierre éternelle. Oh Yahweh, c'est la vie comme un colo. Oh, ça m'a libéré. Ah, pas épanayo. Oh, ça m'a dit comme un colo. Yahweh. Papa épanayo Yahweh. Oh Yahweh, ça m'a dit comme éternel. Oh Yahweh, ça m'a libéré colo. Papa épanayo éternel. Étiquette nyonso Yahweh. Y'a anti-progression Yahweh. Oh, ça m'a dit comme un colo. Et voilà qu'on est notre Dieu colo. Na kombo na Yesu Masi éternel. Oh Yahweh, na kombo de l'éternel. Apre pana Yahweh. Oh Yahweh, zana di kama mkolo. Papa epana yo zamena libele. Etikete nyonso ya soloka Yahweh. Etikete nyonso zabe. Eba no katana zamena di kama mkolo. Na kombo na Yesu Masi éternel. Papa epana yo mkolo. Oh Yahweh, zamena di kama mkolo. Papa epana yo zamena libele Yahweh. Oh Yahweh nangai. Eba di kombo de l'éternel. Papa epana yo Yahweh, na kombo na Yesu Masi éternel notre ekolo. Oh Yesu nanga Yahweh, na kombo na Yesu Masi éternel. Ah Yahweh nanga ikolo, na kombo na Yesu Masi éternel. Oh Yesu zamena bikama kolanga Yahweh, apa epana yo Yahweh. Etikete nyonso bakolanga zamena bikama nkolo. Na kombo na Yesu Masi alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Nzambe nanga éternel. Etikete nyonso ya soloka. Oh bakolaka bato na molili. Ekate na Yahweh. Ezo moto na yo. Dans le nom de Jésus-Christ alléluia. Na kombo na Yesu Masi alléluia. In Jesus mighty name we pray. Molinga bi dans le Seigneur. Okozoma boko le mibale. Otsango na mutu bien-aimé. Osa la déclaration oyo.
Molinga dans le Seigneur. Ozo répéter Simananga. Loba na kombo na Yesu Christo. Na ye ko rejeter. Onction nyonso. Ya non accomplissement. Na carrière nanga. Na vie nanga. Na libala nanga. Na ministère nangai. Na kati na aspect nyonso vie nangai. Onction nyonso. On a héritage. Ya non accomplissement. Et tu n'as pas accomplir l'autre côté. Ba pakolinga na mafuta wana. Ba utiliser caractère nanga. Ba utiliser ba défaut nanga. Pour na tika ko accomplir ete na rejeter yango na kombo na Yesu. Mafuta nyonso ya non accomplissement na mutu na ngai kauka kufa kufa na kombo na Yesu Masia to bonela alléluia. Bande la bien-aimée dans le Seigneur. Ba pakola kabato na mafuta non accomplissement. Oh bandaka bien mais ça accomplit sa kate. Fiançailles bandi bien et aboutissaka na mariage était o bandi malamo mesuka kananzela pour ba pakola yo pakola mi et pakola mi amolili mafuta ya non accomplissement ba pakola yo wana ko sala nyonso ba ko utiliser ba défaut na yo ba point faible na yo pour ba bloquer yo pour ba kanga yo o accomplir eloko wana te mafuta nini ba bwakela yo ba pakola yo na mafuta nini leve kauka e kauka bien aimé mafuta nyonso ya non accomplissement tant bazo tala yo balobi ye oyo akokokisaka eloko te libala kenda akofandaka yango te ministère abanda ekokaukaka bapakoli yo na mafuta ya non accomplissement bando boya molelo boya yango ekauka bien aimé ekauka nyonso ekauka na mutu na yo ekauka na mutu na yo mafuta ya non accomplissement mafuta ya non accomplissement ekauka bien aimé ekauka molingami ekauka bien aimé ebano kauka na tongo na lelo mafuta ya non accomplissement ekauka bien aimé ekauka molingami ebano kauka ebano kauka ebano kauka ebano kauka ebano kauka ebano kauka na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia mafuta nyonso ya non accomplissement ya destiné na yo tango bazi destiné na yo balie yango na non accomplissement bazi mafuta wana ya batoyo ba accomplissaka jamais mafuta oyo ya bato ba réalisaka jamais ba sopi na mutu na yo ba pakoli yo vina yo komi coopérer na se ya onction ya non accomplissement boya ya molelo ekauka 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 na kombo na Yesu Masia mafuta nyonso ya non accomplissement na mutu na yo ebando kauka au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ alléluia. In Jesus mighty name we pray. Moninga bien le Seigneur les lieux à délivrance ya blocage ba joua kana délivrance à blocage te makambe belé ça bloqué ba te bele ba komaka na poto bien ba fandi séjour na bango makambe zo répondre les suscité yango te to ba bonde la pour na blocage et ça ka te que na minute zo bloqué makambe ko zo fongwama mais ba lone lioni ni bien aimé ba lona ka te ba zo bloqué mutu ba lona kana se ma belé mosisa blocage yo mona ka blocage zo na racine moko na sena yo racine on zo bota ka blocage le loko kene ko piko la racine nyonso e bando katana mosisa blocage blocage na libala blocage na mabota blocage na musala blocage na ministère blocage na kelasi blocage na profession blocage na libala blocage na affaire blocage na commerce blocage na nyonso mosisa nyonso ya blocage le bando pikolama bando kata yango kata mosisa blocage na vie na yo na fondation na yo na fondement na yo to bonde na kombo na Yesu Masia alléluia na kombo na Yesu Masia bien aimé bonde la ya kata nyonso coupe mosisa nyonso
Ozo réunion na blocage. Et katana. Ozo bloqué. Ozo bloqué ma botte na yo. Ozo bloqué libala na yo. Et le katana yango. Mon sisami soit souffrance. Et katana na kombo na Yesu. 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 Eba no katana. Eba no katana. Eba no katana. Eba no katana. Mon sisami blocage. Na vina yo. Katana yango. Na kombo na Yesu masi haleluya. Oh Yahweh zabika mwankolo. Pape pana Yahweh. Oh zabe la Bible éternelle. Na kombo na Yesu masi sunanga Yahweh. Oh Yahweh zabika mwankolo. Oh Yahweh zabika mwankolo. Papa epana zabika mwa Yahweh. Oh Yesu nanga Yahweh. Papa epana zabika mwa Yahweh notre décolo. Na kombo na Yesu masi notre décolo. Oh zabena Bible. Oh Yahweh zabika mwa éternel. Na kombo na Yesu masi éternel. Oh Yahweh nangai. Zabali décolo. Epana yo zabena bika mwa kona Yahweh. Au nom de Jésus-Christ éternel. Yahweh mon Seigneur Yahweh. Mon Seigneur sur blocage Yahweh. Et katana na kombo na Yesu masi éternel. Au nom de Jésus-Christ éternel. Na kombo na Yesu masi éternel. Yahweh bakie. Osala yango. Kombo na Yesu. Sala yango Yahweh bakie. Sala yango. Kombo na Yesu. Yahweh bakie. Yahweh sala yango. Kombo na Yesu. Sala yango Yahweh bakie. Sala yango. Kombo na Yesu. Yahweh bakie. Yahweh sala yango. Kombo na Yesu. Sala yango Yahweh bakie. Sala yango. Kombo na Yesu. Yahweh bakie. Yahweh sala yango. Kombo na Yesu. Kokisa yango Yahweh bakie. Sala yango. Kombo na Yesu. Yahweh bakie. Sala yango. Kombo na Yesu. Le banazambe a parti à l'élo. N'a refusé qu'on travaille na contre ennemi. N'a refusé qu'on travaille pour la banguna nangai. Et puis sans zambé par la foi, je reçois l'onction d'exceller. N'a recevoir onction à exceller. Na ba paramètre nyo so vinanga na libala na mosala na kelas na ministère na kati na ba faire na kati na vinangai lo ba na recevoir par la foi onction ko permettre ngai na exceller onction ko permettre ngai na kende liboso onction ko permettre ngai na avancer onction ko permettre ngai quel que soit ici ka ba kalezali menga na exceller onction permettre na moto ba singe simba yete on se permet à la moto, bah interrompre yete, bah interrompre parcours na yete, le bazambe je reçois par la foi l'onction d'accomplir, l'onction d'exceller, l'onction d'avancer, l'onction d'engendrer. Au nom de Jésus-Christ éternel, oh Zamenabika mo Yahweh, na komona soisi ankolo, oh Zamenabika mo ankolo, oh Yahweh Zamenabika mo konanga Yahweh, après par Yahweh nabika mo ankolo, oh Zamenabika mo ankolo, après par Yahweh Zamenabika kolo, na komona soisi éternel. Je reçois l'onction d'exceller, Zambela libéré, et le cognon sur la cossala Zambela Nikama éternel, et sur la Yahweh, Nabadiko Bonne Kolo, Nabadiko Sege Panayo Kolo, onction pour exceller Zambela Bonino Kolo, n'exceller la vie de Yahweh, Zambela Nikama Kolo, oh notre Dieu Seigneur, Papa Pana Yahweh, oh Zambela libéré, na Komona Yesu Masi éternel, na je pas qu'on a qu'on permettre Yahweh, n'exceller na Bomona Yahweh, n'exceller na ministère de Yikolo, n'exceller Yahweh Zambela Nikama Kolo, Yesu Nanga Yahweh, Papa Pana Yahweh, oh Yesu na Yahweh, oh Zambela Nikama Kolo, Papa Pana Yahweh, oh Yahweh Zambela Nikama Kolo, Yahweh Zambela libéré Kolo, Papa Pana Yahweh Zambela Nikama Kolo, oh Yahweh Zambela libéré Kolo, Papa Pana Yahweh
Nzambe na bikama nkolo. Oh Yahweh Nzambe na bibele kolo. Papa epona yo Nzambe na bikama nkolo. Na kombo na Yesu asieta notre Dieu ekolo. Au nom de Jésus-Christ éternel. Oh Yahweh Nzambe na bibele éternel. Na na badi kombo na nkolo. Na kombo na Yesu asieta notre Dieu ekolo. In Jesus mighty name we pray, hallelujah. Demain Seigneur, de déclarer la victoire sur les blocages. Et si vous avez aimé, oui, demain les a bloqués. Tant que vous avez déclaré victoire sur les blocages, tant qu'on a secteur au blocage, les alliés. Secteur au blocage, les alliés, bien aimés dans les seigneurs. Oui, bien le blocage, vous êtes dépendant de mon thème. Et c'est tout ce qui de ces ans à bureau moko. Il suffit de moutonner à boire un dans le signango. Moutonner à boire bien aimé, dans la carte d'administration, batu basala batu makambo. Donc, il y a un moko, sera signé le kouana, et qu'on diminue le salaire, on peut entraîner mon salaire, mais il y a des gens qui ont signé un autre fond. Tout le monde n'est pas dans Zambé. Déclarer victoire, Nicolo. Nicolo a blocage, bien aimé. Tout le monde est dans la combo na Yesu Masi, alléluia. La combo na Yesu Masi, oh Yahweh Zamena Bikama Nkolo, la commune est sous éternel, Yahweh Zabikama. Yahweh Zamena Bikama éternel, la déclaré Zamena Bikama Nkolo, la commune est sous éternel, oh Yahweh Zamena Libéré Kolo, la commune est sous éternel, notre Kolo. Oh Yahweh, Zamena libéré Kolo, la commune est choisie éternelle. Oh Zamena libéré Kolo, la commune est choisie éternelle. La commune est choisie éternelle. Comme notre Kolo. Mwamba, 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 Yesu, Mwamba. La commune est choisie éternelle, notre Kolo. Oh Yahweh, Nadaï Kolo, n'a dit commande de l'éternel, n'a déclaré l'homme à Yahweh. Je déclare la victoire, Yahweh. Victoire Zamena Bikama Kolo, victoire Zamena Bikama Kolo Yahweh, Papa Elonga Kolo, Elonga Zamena Bibele Kolo, Elonga na Yahweh, Elonga Yahweh Zamena Bibele Kolo, na komo na Yesu Masiete notre de Kolo, ape para yo Yahweh, lava di komo de pona yo Kolo, oh Yahweh Zamena Bibele Kolo, Papa para yo Yahweh Zamena Bikama Yahweh, na komo na Yesu Masiete oh Yahweh Nangai Zamena Bikama Kolo, apa victoire na yo Nanga Yahweh, Elonga Yahweh Zamena Bibele Yahweh, Papa Elonga Kene, Elonga Zamena Bikama Kolo, na komo na Yesu Masiya Kolo. Oh Yahweh Zamena Bibele Kolo, Papa Epana Yahweh, oh Nabikama Kolo, oh Yahweh Zabikama Kolo, oh Yahweh Zamena Bibele Kolo, Papa Epana Zamena Bibele, oh Yahweh Zamena Bikama Kolo.
olobaki okosala yawe Yesu olobaki okosala yawe sala sikoyo olobaki okosala yawe Yesu olobaki okosala yawe oh tout est possible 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 la vie est possible le mariage est possible l'accouchement est possible tout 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 est possible le mariage est possible l'accouchement est possible le boulot est possible tout est possible délivrance est possible tout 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 est possible Père Sanzambe merci bien-aimé merci pour la délivrance. Nicolas blocage nyonso vinanga. À partir de la blocage était. N'a refusé blocage nyonso. Tout le monde est là comme on a eu alléluia. Oh Nzambe na bikama éternel. Papa et pana yokolo. Oh Yahweh Nzambe na bikama nkolo. Oh Nzambe na bikama nkolo. Oh Nzambe na bikama nkolo nga Yahweh. Papa et pana yo Nzambe na bikama nkolo. Yahweh Nzambe na bikama nkolo. Oh Yahweh Nzambe na bikama nkolo nga Yahweh. Papa et pana yo Yahweh Nzambe na bikama nkolo. Oh Jésus amène à libérer Kolo. Yahweh n'a tenu comme éternel. Merci notre Dieu Yahweh amène à Bolingo Kolo. Yahweh n'a tenu comme Jésus. Alléluia notre Dieu, notre Dieu Kolo. N'a tenu comme Yahweh. Au nom de Jésus-Christ, c'est notre Dieu Kolo. Alléluia notre Dieu Konanga Yahweh. Totomboli comme yo. Totomboli kombo na yo Totomboli kombo na yo Tokola mendele na nikolo Nous élevons ton nom plus haut Yahweh na tondi kombo na yo éternel Merci notre Dieu Yahweh Neko kabali boto na maboko na yo Nzambe na nguya Netongo na elo Yesu Opikoli misisa ya blocage nyonso Okati minyololo Wabaneki kokanga makambo etambula te Nzambe Oba clouaye par terre Mon peuple na molio mo santu Eningisa ye na kombo na Yesu Makambo e marchaka te Dossier kufa Dossier ma journée yango Hey Yahweh Nzamba makoti mazanga ndelo Nzambe makoti mazanga ndelo Natongo na elo nkolo Opere na bonzambe na yo Opere na nguya na yo Opere Yesu Tele elenge mwasi oyo Elenge mobali oyo Tele papa oyo Tele mama oyo Yoka kolela na ye Kangola ye Nzambe Na libulwa minyololo Juge nyonso Yahweh Juge nyonso ya kilo Ebuka na Yahweh Na kombo na Yesu Nzambe tobeleli yo Loboko ya nguya éternel Loboko za mokusete Yahweh Eleka na poko lelo Na bomo ya moko na moko Na ndako ya moko na moko Ndeko anyoko mimingi Aumeli mingi Yahweh Na sena oppression Makambo na ye Ekelema esika moko Na tongo na lelo Ejwa lir Yahweh Makambo na ye tambola Ebouge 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 Na kombo na Yesu Na kombo na Yesu Na kombo na Yesu Masia Mo pepe na Nzambe Ebando souffle na nzela na yo E souffle na nzela na yo Barriere nyonso balonaki Poite yo koma na desine te Ebanda ko pikolama E pikolama E pikolama
na kombo na Yesu Masia. Ngolu na nzambe la tabomo na yo. Makambo na ye changé. Makambo na changé. Au côté de ma nouvelle expérience. Au côté de ma nouvelle expérience. Zambalola. Amimoni sama na vina yo. Libanga nyoso molili. Glote nyoso malone la kio. Et ralentir. Vitesse ya vina yo. Elongwa na zera na yo. Nakombo na Yesu. Nakombo na Yesu. À partir de là, on va nous constater nouveau départ na vie na yo. Makambo fonga na vie na yo. Makambo changer et soit liria sika. O etele maketle e bana kotambola. E bana kotambola. Na bien tambola. Na bien zomakolo. Ezomakolo. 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 Na kombo na Yesu Masia. Vina ye kote le malisusu esika mon côté. Samba sembo loboko na alléluia. Yahweh. Utele maboko na yo nkolo. Sois contrôlé à nyonso éternel. Merci pour la délivrance na ona poko elo Yahweh. Merci na nguya na yo nkolo. Nguya na yo bokango la nzambe na bibele. Loboko neza boku sete nzambe. Ndeko nyonso banekoleka na blocage Yahweh. Na situation nyonso ya vie na ye. Oh Nzambabiano. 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 Eyano. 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 Simba yano na yo. Simba. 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 Simba na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Masia alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Makambo asike bana na vina yo. Makambo asike bana na vina yo. Ba nouvelle expérience à partir ya mutu ya lelo. Makambo changé. Na kombo na Yesu Masia. Oaza mokonzi pe mobikisi na biso. De te lobi merci Seigneur Jésus-Christ Nazareth alléluia. Te betele ko sur maboko. Amen, amen. Gloire au Seigneur. Zamba Pambola Bino bien-aimé. C'était votre humble serviteur, Pasteur Caleb, qui a accompagné l'équipe Nyonso, la cité des refuges. Communiquez à l'Éternel, tous à dimanche, bien-aimé. Donc, on a 15h, il y a Dibleu, à 16h, il y a Paris. Tous à Kip Nabiso. Bongo, bien-aimé, dans les Seigneurs, na 21 ans, tu peux communiquer film, et vous allez samedi, na dimanche. Nyonso, tu écoutes à minuit. Donc, il faut la prière, la mission de délivrance. Bongo, bien-aimé, les causes à 15h, tu as un enseignement, les sous-sundenge, tu as continué pour enseigner les bottes à l'ensemble, puis tu as la prière. Et bongo, bien-aimé, lundi, tu as la film, la mission, Zambalola, Pambola, Bino, au passé, Boutou Malam, bien-aimé, il y a Motouya, Samba Motouya, Makaseza, vous a délivré un blocage, bien-aimé, vous a libéré un blocage. Il y a des assemblées qui toko bali nango journal de l'eau. Natiki au passé Boutou Malamu. Ce qui est sur misongélité, toko taï na 15h. Pour na kilt nabiso, merci beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse. Merci. Au revoir.